Na nazoyela yo ndeko na yo Boketshu premier. Tokenda vie apesa biso mbongo. Na biso Boketshu premier akota na studio ayembela vie faux chant. Obi ke toyokuta vie na tongo to vie dame to damala vie. Vie na chasse vie bidi betilaka bolingo nga beti mbongo nanga ebele bantu abwaka cd abengana biso na Boketshu nga me vie toki na kaka tozonga ndeni TV akabela biso ba 500 $ nga na Boketshu tokabela mbongo Boketshu abi na pesa sanga te Boketshu ye bengi vie wana ya nanga makambo na ye na jose makila tokabola 250 te tokende nano na zolakisa tolia liboke mpo oyebi ke yo olinga kolia mingi toke tolia liboke ayi papa bondela so ya tozonga lisusu mpo abandi koyemba bie te kolo mbonda boyebi ezali shikashika doka mino dudu kibinda Boketshu mpe arenyaka na isa nkele esila Sadam Kekele na Londres ayi makambo nazoloba. Ça veut dire que Boketshu faut changer. Image tobeki Boketshu musicien. Boketshu pa liaka na ye. Ndeko ne Fally Mongo te. Héritier Mongo kote Muluba. Akei kobeta na poto batombola Congo yo boyi poani. Apo bengi Fally na sima. Allo Fally. Oh kana oza wapi? Lukela ata mwa 6500 euros tochaka makelele petit kobeta. C'est quoi ça? N'importe quoi. Ya ngai naza contre bango. Miami. Siko Paris nde bandal. Siko Boketshu pa bango zona exisa mboka ni. Zona exisa siko ya zandu. Ezanga porte. Siko libali pa pa Boketshu siko liboso na bango bana toilette. Eh, toilette siko soko ozo laver makolo eza libanda. Siko one emonana te. Oseka, ona monoko lelaka. Président JB mpe na souverain premier bato nyonso bango banani joka kabengele kende mbango osenga JB pardon po joka mpo ozwaka bavisa mpo JB mpe abanda kopesa bavisa mpo soki okoti kaka o refus joka mona JB rapide tati wabelo joka mona bino rapide mpo bavisa timbre ekota te. Ngindo Congo Promo. Merci naza pena fier na Congo Promo. Eza site oyo pena no number 1. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambo. C'est Raf Ngindu. Na pesi mbote ebele. Raf Ngindu le présenteur la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss. Chaque chose a son temps, et ben c'est déjà le temps de l'émission News Dekin avec moi Betty Masengu. Salutations déjà à vous chers fans, je suis là déjà pour vous tenir compagnie et surtout pour vous satisfaire, pour vous servir. Et ben déjà salutations à papa Dave Moubama, merci pour les images. Les papas de Joyce Daveline, salutations à vous. Salutations à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Je pense aussi à notre cordon Timothée Piana Serge. Salutations à notre DT Christian Mbouyembouye et tout. Et big salutations à notre boss, l'ingénieur Raf Ngindu depuis les États-Unis. Je pense aussi Babi double Rolex, double Rolex. Alex, salutations déjà à vous mon confrère. Et chers fans, aujourd'hui pour la première fois dans cette émission, je reçois Pacho RFI. Vous le savez, Pacho RFI, azana ba actualité belé lelo parce que mission à lelo, chers fans, serrez bien vos ceintures parce que nous allons parler de beaucoup de choses, de beaucoup de news par rapport à notre invité Pacho RFI. Pourquoi azo soutenir ba artiste musicien na biso parce que ba ba lui moi mingi aza contre ba combattant mais lelo na émission à lelo boroyeba est-ce que azalaka contre ba combattant ou bien azalaka contre T et pourquoi soutenir ba artiste musicien na biso parce que moi je dis que dans cette émission nous faisons la promotion de la culture congolaise et ben Pacho RFI aza moko OP alingara culture ekende de l'avant a soutenir ba héritier Watanabe bomonaki na concert ya oyo utaki ko rater ya Olympia de Paris ba émission oyo ya sala Fally Ipupa également Werrason Jubin Piana pourquoi pas et Koffi Olomide également voilà chers fans et puis tokolobela masolo etali Matika Songo tokolobela masolo etali diaspora et voilà donc il est déjà là nde bomonaka émission eleka lonka na balabala boye hein, donc bisika oyo toza, toza na commune ya Ngiringiri bisika oyo tomoni Pacho RFI voilà il est déjà là et voilà il est penza aza grand frère na nga moko et puis to banana ye ba seringa na na Canal Futur hein, voilà quoi Pacho RFI bonjour. Bonjour Betty Masengu, bonjour Nabana Poto, bonjour l'homme fort plus que fort, le motivateur le tout le motivé, ingénieur John Ndai. Balobi le multimillionnaire oyo asali fondation azo aider ba les enfants démunis, hommes orphelins. Nazopesa mbote mbote na grand frère propre Jimmy Belao le multimillionnaire. Patient il est le Karambongo et Youssouf Pourada. Bambote na bino quoi. Voilà. Merci beaucoup, plaisir à trop ya koyamba on émission na biso pour la première fois Pacho RFI. En tout cas, ba actualité c'est belle bato basenga ki to yamba on émission na biso na ebité ozalaka nanu contre ba combattant pourquoi? Ba combattant nga za contre bango te za combat na fo bunda. Mais bazo sola mabe. Mutu lokola Boketshu aofinga bato makambo ya salité. Celezino na Kinshasa nga na kosola na ye te parce que nga na raisonnaka autrement nga aza mela kampe. Na na makambo. Na sola na mutu aza posé, aza respect poli. Mais Celezino très impoli. Afinga bato makambo ya salité. Il continue toujours à injurer les gens. Yango moni nga aza contre ye, aza contre Babin Masombo. Oyo abetaka papa aza, papa aza responsable. Akobeta mutu na poto, atiki yo mutakala, a déshabillé yo pa bengani na nzela. C'est pas tout sérieux. Il faut être respect. Poto ezali mboka mutu akei koluka, azozonga na Afrique pour aller investir. Ce n'est pas que non yo okei na poto, mutu ateki mpangu, asombi afuti afuti le billet okei na poto, okomi kulu na bubu, kobeta ba tout ça. Est-ce que famille baza na Kinshasa babi ki grand frère na poto, akotindelo chemise, sac tout ça, otindaka eloko te, yana zwaka na poto abetaka bato. Au moins teke kitsa famille. Babin Masombo na Kinshasa toyebi ye te, Celezino toyebi ye te, Boketshu mpo mwana aza na Kinshasa. Boketshu mpo nga na mema pa José Makila nga. Oyo José Makila aza ministre, azalaki PDG ya OVD. Pembeni ya Ista nga. Nabenga nabenga nabiya José Ngbaka, abi leki na nga oza yaka na ndako. Na mina soyela yo ndeko na yo Boketshu premier. Tokenda vie pesa biso mbongo. Bok na biso Boketshu premier akota na studio, ayembela vie faux chant. Obi ke toyokuta vie na toko to vie dame to dama la vie. Vie la chasse vie bidi betilaka bolingo nga beti mbongo nanga ebele bantu abwaka CD abengana biso na Boketshu nga me vite toki na kaka tozonga ndeni TV akabela so ba $500 nga na Boketshu tokabela mbongo Boketshu abi na pesa sanga te Boketshu ye bengi vie wala ya na nga na ye na José Makila tokabela 250 te tokende nano na azolakisa tolia liboke po yebi ke yo olinga kolia mingi toke tolia liboke ay papa bondela so ya tozonga lisusu po awande koyemba bien te kolo mbonda boyebi ezali shika shika doka mino Dudu Kibinda Boketshu mpe aregnaka na isa nkele sila Saddam Kekele na Londres ayi makambo nazoloba. Ça veut dire que Boketshu faut changer image tobeki Boketshu musicien Boketshu mpe aliaka na ye ndeko ne Fally Mongo te héritier Mongo kote moluba akei kobeta na poto po atombola Congo yo boyi poani apo abengi Fally na nsima alo Fally oh, kana oza wapi lukela ata mwa 6500 euro totyaka makelele petit kobeta. C'est quoi ça? N'importe quoi. Yango ngai naza contre bango. Neti nga Pacho nasala nasala na place nini? Na mboko nasala place mo te. Héritier ayembaka musique politique te, fallait ma musique politique te, tosalaka makambo ya mboka. Il faut soutenir la culture ya liboso. Là ba Ivoirien ba comme na mboko ba Nigérien, ba Sénégalais, ils s'enrichissent. Nga nazalaki na Brazzaville et pas ya invitation ya Jean Dominique Okemba. Nangi na fête ya Claudia Sassou Nguesso. Tenue exigé ezalaki kolata costume ya pembe, chemise ya pembe, pantalon noir na muscapin na nez ya noir. Tozalaki na ba Jean Dominique Okemba, Youssou était l'invité. Youssou alobi natala kaka na ba télévision na ba internet mais première fois namona nabengi Koffi. Abi tu parles avec qui? Je parle avec Koffi Olomide. Abi Koffi? Oh mais non, ça c'est un roi. C'est le roi de l'Afrique centrale, Koffi Olomide. Passe-moi lui Koffi. Bah t'as passé Koffi, parce qu'il a Koffi Olomide. Koffi azongi singa Koffi ayebi singa na na kende pa ya Amadi. Amadi oyo na la kosa yembela nzembo nazwa bambongo moko pa na ye mpo namemela Koffi mais Koffi aobenga sunga o te yo yo okete na otinda Sibo Jazz ayo kozwa mbongo. Ça veut dire que Youssou akabelanga 1500 euros. Il a dit à Mamadou Gueye Mamadou que il faut inviter nga na Sénégal. Il y avait plein de journalistes basaki na émission mais nga il a senti que ba interview na show na nga amemi nga kuna chez Temba tomeli ba champagne. Il y avait une dame oyo ayaki na journaliste a comment intéressé na nga et tout, c'était bien passé mais on a déjà senti que non musique na biso na niveau ya monde eza fort mais il y a des combattants baza contre oyo bazwa vite bakomi contre pour ba déstabiliser musique oyo ezali ezolesa ba famille ya bato na Congo. Lelo so musicien na biso so bazobwaka bato toke poto te baolia wapi ah politique bakaba su te. Nazalaki pa Ngeli photo kuna ministre Ngeli photo mikaka akoki kokima oyo ya bureau po nayebisi yo chaque jour ba musicien na ba journaliste na ba comédien bazoya wana azoyamba bango te. Abia nazalaki na mosala te bokimaki ngai nazwi mosala nakoyambaka lobeso na Pacho RF. Voilà, en tout cas, merci, comprenez, parce que voilà. Émission dans émission la vérité, oui, polele, polele. Mais voilà, c'est que ça. Ouais. Dernièrement, nazalaki na matanga ya Bienvenue Kindongo, oyo aza ndeko ya Daro Kindongo, akufelaki mama na ye. Na wana okende atemi na arrêt, gouverneur Kimbuta azoleka la azoleka la cortège. Obika frena otemi makolo baka biyaya, olakaki nga jipe opesaka jipe te. Apesaka 1000 dollars. Obika siko bato balela ata nsima ya suite ko. Bashaka bonga oh, na libela bino na bino okela cortège. Abila nanga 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 na matanga. Obila na pe. Voilà, en tout cas. Mais Pacho RFI, en tout cas. Mais quand on débat news, on tambola, na landaki na internet, na lingi yo moko oza mieux placé pour nous répondre que c'est les ino sengo pardon. Est-il ouais, vrai ou archi faux? Na grand frère nanga dans la France, Willy Sionga. Aza le grand producteur qui vit à Paris, bazaki na na epa luta moni, luta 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 moni mo luta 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 lombi, luta lombi, luta lombi ara mbuta lombi aza na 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 Château Rouge. Alobi mais oh ve Willy Sionga s'il vous plaît yaka to sona libanda. Yebisa na leki na Pacho RFI ati ko betanga ba tchua betanga tchuki trop na oye mwana tambola na Paris eza te mais oui parce que mtabandaki afinga kutu mbeka na na biso mama na nga tanga na Kofi na Bordeaux. Aimé VK mazaki na Bordeaux na Kofi. Ba Mwika son ba GG Fula Mambo ba Wuli ba Molo ba Godard Motemona bazalaki na mama biso na Bordeaux oyo azalaki PDG ya Ogefrem c'est qui Émile Ngoyeka Songo Gelka bazalaki na Kofi na Paris à Bordeaux. Ça veut dire que moi je suis dans la bonne famille mais marié moi pas tu RFI na luka ville nga na ndenge nga mais ba net ba sele na sala niveau na été nga la tcha za résident nga l'état yebinga nga za résident nga na tonga flat hein flat na nga comme na suka déjà est-ce que tel ka po esila na sa inauguration mbongo eza soute nango linga na tcha DGK ou bien Sonance ye kozwa ngo bien ba ba chinois parce que mbongo mikolo ezomonana te mais c'est les unes na vie na otiko soma ndako te nga aza na 45 c'est 45 naza na boulevard pepe na moli ndako ya mosaka eza na kati nga sikoyo naza na balabala place na fandaka no ndako na eza kano eleki ba venite na kitoko nga fanda ndako eza climatisé naza na chauffe eau je il y a tout chez moi lavage à sec congélateur il y a tout mais c'est les unes na poto aza domicile azali fazer ba même asombo muta makasi abetaka bato bon kechu alataka ba ketch ya 0,5 centime euro pantalon survêt ezalaka 0,5 centime euro. Ah bon? Ah, moi je te dis franchement. Je te dis. Vraiment. En tout cas, merci beaucoup. Donc, vous comprenez très bien. Et ça, ba news par rapport ya ne kaka ba sango etambolara. Mais Pacho RFI kaka nde tozo beta masolo ya musique congolaise ndenge o soutenir yango olinga culture na biso kende liboso et en même temps ba nungu nungu yoto bima sous mikolo Pacho RFI il paraîtrait que bobunda ki na Matika Songo na Ken Piana na pese ba mbote belé Ken Piana. Na ebité, est-ce que est-ce vrai? Maman Betty moninga bokonta nga na ba matite, matite za mwana. Enga na sala succès yo tala nga de na TV. Mathieu azalaki komemela sac ya Eugène Kanza. Ngai nga président Sassou Nguesso aza na Brazza. Nga ba invité nga pa Jean Dominique OK mais nga na kotela nga nga sono batinaka canot rapide présidentiel et ye na côté ba ba ba, ba officieux et fandi wana nga na fandi na ba bona la liboke. Protocole ya kozonga. Abi monsieur de kozwa yo. Na koti ye na déjà jeep ya PR ezozela ngai na Brazza. Elle a quitté la Brazza boye mbala mo direction na Sire Bina na hôtel Safiri. Logé nourri. Après na soirée na soirée na salle émission. C'est là le relais ça va na mutu nanga. Nanu na laxie bonheur te pona bango baza na étude même ma sopi baza na étude. Ngai soza nanga obonga. Ngai c'est le c'est le scram oh c'est le na vie na ye andimaka ke ofanda maman Olive afandi boye. Ngai ti. Ngai encore modérateur moi nga. Ba comédien ba mata ngai na soka zo mboko chez moi Olive nga. Ngai na ngai na kuta ba jezo makila na ADT parti politique ne zalaki na bandal mutayaki na ye Adam Chipai. Ngai na yeza ngai to voyager na maman Olive oke lobby. Yango pe basango epanzala ke Pacho RFI osonga mapango na mbongo maman Olive Lembe. Ah my God, my God. Non, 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 non. Maman Olive, moi je l'ai connue Maman Olive à travers l'action. Parce que moi j'ai travaillé avec Mzee Laurent Désiré Kabila. Nazaki chargé en mobilisation. Mon père azalaki ami à Kakoudi depuis Bruxelles. Il m'a pris avec Kakoudi, tu es mon ami, ça c'est votre enfant. Kakoudi a dit bon, qu'est-ce que je vais faire pour vous? Non papa, c'est à vous de voir. Avec Mzee, oh moi on a biso. Parce que Mzee tala tala, à côté la côte musala soldat habité. Service national ngabi non ça ça va botité. Bon, qu'est-ce que vous voulez? Non. Noko la maman tchala mwana za na refeko. Il faut tia ngai na refeko. Papa ngabi non. Ba tia pa maman gâte bulimbi. Nde ba tia nga na ben pes. Place ezalaki ordre national. Nazalaki chargé mobile. Omoni ba jefanga oyo noleka ba nzela mais bato ofele wana. Nga na losa na ravitailler ba carburant. Nazali na mena kampe. Sikoyo mama si, mama ezali émission na TV atinda bato bakende kozwa atinda mama Angèle Kanam attaché de presse nakende ozwela nga mutu wana pacho erefi azalaka mbanga trop neti okemba azalaka de fanatique azalaka na pacho erefi na sakari babaso. Voilà, en tout cas, vous comprenez très bien. Mais histoire, on est une non, voilà, ma bon, ma bon, voilà. Mais est-ce que nous nini pour beaucoup maintenir niveau, on a Matika Songo, on a vu bien que aza même pas na niveau na yo. Bon, Matika Songo, il vit un peu compliqué. Moi, je suis parent. Moi, j'ai des enfants en États-Unis, nga. Nana moi, ozaki pas mosaka. Ayi soni. À côté na moi, moi na fan rap na Los Angeles. La eza te ke non France, Londres, po mikolo Londres, moi ça na Londres, aza na poto na Kin te. Premier ministre à Londres asali mukanda, alobi que avant mutu aza na Congo amemo na poto, da eloko ya liboso d'abord, il faut ozala la osalaka. Il faut ozala 50 000 $ na compte. Deuxième eloko, il faut ozala crédible nde mutu akomema. Mikolo na Londres soki obali mwasi na poto, ezali perte parce que ovoyage te. Ngai mwana nanga azalaka na États-Unis. Los Angeles. Ozo comprendre? Ah, naza na bana mapasa. Baza assuré, bana de ndako na bango. Bon, matika, matika songa futa na ndako ba chel. Oui, eza ndako ba chel. Deux vérités ndako ba chel, bato ayebi tuna bato bana cité, bana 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 Kisasa ba yebisa yo. Tuna bana Kisasa ba yebisa yo. So comme na Chibangu na deux vérités, eza ndako ba chel. Tuna mutu ba yebi yango. Et ben viens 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 na mbui. Mokolo ndako na paix à son âme, papa mbui. Mais non. Mutafa na musu eza ki TV eza te o compagnie na nga, nga la patron nga. Nga aza résident. Je vis bien. Yo moni nga te na nga na swag mais na soin na na tongo boye na tani na zala bien. Nga mutu sala nga super cité. Pour la sona sona la muki na tongo na tali bandako na tali bana bana ngai. Ata na kufi na nga siko bandako na bino ngoni zali. Bo dondo. Eh, nga na sa mère na sa mère na so mère. Omoni biloko ya bino te. C'est pour mes enfants ici. Na waza na États-Unis ya na bango. C'est tout. Naza na compte bancaire. Mon papa ma père son âme. Aya na po crédit. Eh te bato batondi papa tu refi. Omoni kala na makambo. Est-ce matin bato bakotonda boye. Nga aza na makambo. Na na pouvoir, nga na de la forêt. Nga naza héritier, naza fali. On ba bi ke ozala pe na bakisi na yo moko. Te nga naza catholique. Nga napesaka ba don fort nga. Nga bato bakolisa nga nga vie ma vie est un peu compliquée. Nga na kola un peu compliqué. Yoka mutu mwa bipacho refi buto bakisi. Olongo boyango. Ah, pour la sala émission na Matadi Kibala. Te Matadi Kibala azali chef coutumier ba teke kuna na ba mboka na bango. Matadi Kibala andoleka na azali mwana poto. Eh eh na Kinshasa po baleki na TV ngam na lese na TV. Sikoyo azo chrétien gouverneur, gouverneur aza grand frère na nga. Andaki mutu, ya na nga te. Muyaka ni aza, nana muyaka za. Mpaki mu kusa kusa yaka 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 pardon. Hein? Andaki mutu ya na nga. Bazo chrétien na bien. Oncle s'il vous plaît. Na bien naki yaka, tout la masse yani. Eh naki yaka, tala kuna, tout la massa. Donc camarade massa. Eh tout la massa. Donc tout la mamba. Eh kuba lendi ko. Force. Ça veut dire que nasala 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 makambo. Eh yandeki mbuta ya nanga. Abilaki na ngai na tala émission na yo, na mona bazo betaka ba tchuki. Nani wana soki papa Matadi Kibala. Alingi lili papa. Rabi yaka la yaka la yela. Aye na Matadi Kibala ye na ye na ndeko Basila comme ministre intérieur. Bakenda pa ya nanga ndeki mbuta basolola, masolo pe sila. Kaka na fula batu te. Bon ndima ngai tenga pacho refia ngai pacho refia. Tout la masse force. Voilà. Merci beaucoup. Yango ngai na journaliste oyo na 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 impact. Nazo attaquer nde bato ba combattant. Bato oyo bazo boya culture na biso ekebunga. Nga na kolinga ngo te. Il faut l'attaquer bango. Mukechu na kina eloko tala ndako te. C'est les uno bateka ndako na njili sans adresse na poto moi ça bengana ye. Il faut nga nga attaquer bato ndenge wana. Tala di lelo. Banyama baki menacer ambassade ya Congo na Londres, baki menacer ambassade ya France. Pourquoi? Tala combattant yaki ya Grèce Kazadi, auta poto yaki. Est-ce bakangaki ye? Bato bautaka poto bazo ya Kinshasa, est-ce bakangaka bango? Tala c'est les unes na babe masombo. Héritier akende poto, boke na aéroport. Pacho refu wala so tosela ye so tozwi ye tokoboma ye. Obika na tele image wana Nzambe. Bato bavimba boye, bosela ngai ka. Baraki ya poso okendaki engeza danger banga ba barre yo. Tala. Oncle nanga aka na société ba pomba la poto. Aka na France, Aimé Vekam. Ouais, ya nanga aza na France. Bandeko nanga na États-Unis baza ebele na Londres, Bruxelles, partout bazali. Bamona batika nga. Nga pe nasala sport. Nga nasala full contact. Soki rey rey. Achime achime. Eh, nga mpe na maître. Uta gani rei rei. Eh. César César. Pa nayebi beta wasari. Nayebi kobeta ochima te nayebi ko se défendre. Osoko pa ça veut dire que nala makambo. Yo aussi yo aussi bokecho akobeta nga bokecho. Bokecho d'abord bokecho d'abord hein. Ata diabétique. Soko la beti ka kumo la likofe la libumu pa okweya. Bokecho très impoli. Afinga ba autorité mboka to finga bato ba salite. Ese mtu wera. Ese wera sala yeni wera. Ye moko te wera apesa ordre nga ba ba petit na ye babeta boketshu. Boketshu abeta ya moko ah baboma ngai ye wera omoni eh konzo pe te moni ofinga bato. Yeso boketshu makasi abeta na abeta na res kaza to ndima ye. Abeta na res kaza abeta to ndima ye. Afene ya. Bagangaka na mosika mais nakamwaki nde bayaki na aéroport po eh, mais malgré ba menacaki héritier mais héritier lelo kombo na ye komi monde entier. Fally Baito yamba pas prince à Monaco, j'ai vu ça à l'internet. Aujourd'hui, Congo tomboma. On s'en fout avec les combattants. Nga pas tuer RFI na sala na politique parce que mon côté mais je soutiens l'institution. Marambo eza bien na mboka, je soutiens en tant que Congolais. Mutu akotivile nga aza te. Po nayebi bien bato bagangaka baliaka mbongo. On n'a pas des opposants ici. Bato baliaka l'art. En tout cas, c'est bien répondu. Mais à part car ndenge concert ya Héritier Watanabe ezalaki annulé, toyoki que diaspora ekomi lelo ekomi po kota Londres, okende mboka boye visa emati ekomi moi ekomi un peu compliqué. Nayebi te, vous êtes mieux placé pour nous expliquer ba fan bazolanda biso. Te na koloba te boso na biba kokanela susu. Nala mwana États-Unis. Mobanga. Obiki babengi nga pa ya consulat na biso ya ambassade ya Londres, il m'a dit euh, nazolanda ba émission na yo na soutenir yo mais on va tokonyonga sikoyo bato baza na Londres. Consulat abilaka tala banyama po bazwa visa Congo, il faut bazwaka invitation. Baoya soutien. Oh baoya bayosani. Bayosani. Bakonyonga bango sikoyo. Faut banyonga bango. Po bobeta bato trop. Kobeta pe trop faute. Kobeta trop faux. Po oya mboka no sikoyo Congo invitation. Tokotala sikoyo nde baono ya susu. Congo tona so bien, tolia na so bien, na moki na tonga na lema fufu na nga, l'essentiel que balambeli nga mikungu, ma mindindi, ma mikebuka, ma ndunda, journée eleki. Mais c'est ça que mes enfants bazotanga. Tomesana déjà bongo. Bongo yoso yoso bokechu. Et pas bango non na zone ezanga porte. Non ça nda émission na na ngingi. Attends na Paris hein. À Paris bien ngingi babenga oni. Miami. Et Kasavubu Miami hein. Ah Miami. Voilà. Miami. Siko Paris nde bandal. Siko bokechu ba bango zone eza mboka ni. Zone eza siko ya zandu. Ezanga porte. Siko libali ba ba bokechu siko liboso na bango ba na toilette. Eh, toilette siko soki ozo laver makolo eza libanda. Siko one emonana te. Oseka, ona monoko olelaka. Voilà, en tout cas, comprenez, mabongo, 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 po, po makambo oyo ezobima, donc, balobi, eh, Pacho Refa azobimisa ya nkuku na mpwasa, voilà. Yo mokonzi, hein? Kontinaka kolinga basa bato. Eh, yo mokonzi. Akontinaka kolinga basa bato. Pacho Refi, célibataire. Napesi mbote na maman Angèle Moulanga na Washington. Le grand ingénieur John Ndai. Balobi umela. Salisaka biso. Napesi mbote ebele. Na Sia Molex, Aigle Noir, Willy Sionga motema Lydia Bangala. Président Chibe mpe la souverain premier, bato nyonso bango banani. Joka Kabengele kende mbango senga Chibe pardon po. Joka. Po ozwaka ba visa po Chibe mta banda kopesa ba visa. Po soki okoti kaka o refus. Joka mona Chibe rapide. Tati Wabelo, Joka mona bino rapide po ba visa timbre ekota te. Timbre ekota te. Napesi mbote ebele na André Kimbuta le beau gars de tout le gouverneur, le grand sapeur. Wana ya nanga. Po mikolo na bi nalingi nanga confiner bato te. Mikolo na maboko pembe, Pacho Refi. Ba masomo mbote na yango wana ba masomo. Makambo melasaki archevêque Beno Bobo, wona nga fundi na tribunal, eh. Bango luka ba baba kimia comme en Allemagne. Akomi na Francfort. Omoni kina omoni kina olandela bango. Parce que Bokechu bomela na minute oyo Chama Sunda abengani Bokechu abi akabele sute depuis boyi concert héritier. Héritier abeta siko Italie, abeta États-Unis, abeta France. Mais likambo mosusu mpe na loba ya bino ba journaliste, il faut bozalaka bien éduqué. Eza lokola grand prêtre lokola Roger Ngandu. Roger Ngandu asali compagnie na ye, ye mutu lokola Marc Lokamba. Ake manquer mutu lokola Roger Ngandu oyo lelo osala bato ba visa, ba visa partout. Ça m'a fait, ça m'a fait un peu mal. Natala benaki Roger Ngandu prêtre ake losamba na mutu lokola Marc Lokamba. Nicolas, $600. Ah, $600 mongo salite. $600 eza 25 sacs à ciment. Kosala vraiment béton likolo eza $4000. Bambongo nga na bimisa mpo osala flat nanga. Faut ayeba ndenge osolola parce que yebebisa réputation ya JB. JB Mpiana, JB Mpiana aza makambo seri. Papa chéri JB Mpiana ekomi makambo ya BCBG na Mokamba. Esala faux. Bo rembourser 600 wana vite fait po mukulu a patron. Talaka mukulu apesanga 3000 dollars JB. Tobaye wuse esili, ah RFI dame nazo dame esili. Abi so na kabelo to ezaka munoko mabe faut. Voilà. Obi abi fula kabilo kaka président kabila kaka kende. Na lango les na kende lala kino lala. Te kati abi okotambisa mina okotambisa koma na ndako. Na chimi tere vum ti palais. Eh ikondo yo yebi kati yango. Eh palais. Ndeko ya nanga Kofi. Mikolo nga nakomisa Kofi mabe, Kofi abeta sur les abeta journée Kofi. Le 30 na hôtel Invest. Eh le 30. Ya nanga Olomide. Nayebisaki Kimbuta gouverneur bi yaya. Yo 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 za molakisa sat. Zwa mokulu. Kofi Olomide. Werrason balia balia autour d'une table pour makambo ya polémique esila. Ta isunde la sokoma na mbongo. Isunde ko ministre ministre ya culture. Yebi akota combien? Ta lelo bato neti ba ba ivoirien peut papa bakufaki. Kaka ne papa bakufaki wana yebi combien l'état débloqué pour na mbongo. Ta yo moko. Chance biso mokonzi ya mboka na biso a composé pan 4 jours. Yo monaki te. Voilà. Mais au monde que polémique on peut ça la musique congolaise est avancée. Neti polémique ani? Neti Wera na JB loka ba yokana na bango misi misiko toyoki ba polémique Sankara de kuta yo wana na, na Mosaka. Masengo. Omoni Wera patron nga so na soma ndako eza grâce à Wera. Wera. Nakenda pa Wera nakolia abina nga leki nanga. Omoni tofandi boye. Omoni bato ba o ba yo tala biso. Nga biya eza baza banana bite ba locataire. Ye faut komanda neti nga boye. Kofi ayebisa nga so oleka ba mission ota costume na cravate. Kofi. Faut oyo koma mwa charisme eh. Yango nga nakota na makambo wana. O comprendre? Ça veut dire que nana makambo. Yango sikoyo na fanda sikoyo na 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 s'inspira na bi ah boule propre. Ya na Willy Songa bi kota internet kota internet. Mote lelo internet ba ba voice ba ba kombo na ngai. Bienvenue bienvenue Bomba Nzaza na nini na Londres. Na aimé salo ya na nga. Ya na nga eh aimé salo na Londres. Ba Linda Like Kimbuta Aminata la sénégalaise. Ba Gabi Tonga ya na nga. Bango ba bi RFI kombo efandi na poto mikolo actualité. Ata ba Claudia la Claire. Eh Claudia la Claire, oyebi ete na, eh, na London. Ba Angèle Muswahili Makizembe la piquante. Bango tout mikolo ba masolo nanga. Ezala ba fingindu na États-Unis. Soki aleki boye Pacho RFI, azonga boye Rolex double Rolex, azonga boye Ken Piana, azonga boye Karine Mokonzi, akende boye Angèle Mulanga, azonga boye nani Maïsa Mpembe, azonga boye Faya. Azonga boye Betty Masengo. Po ye faut komona makambo, faut sala émission na biso ba Pacho RFI, ba Ken Piana, ba Karine Mokonzi, bato bana makambo bango wana. Tala dio sala émission nanga, monte bato batondi. Sala émission na jeunesse bato bayoya te. Voilà, en tout cas, maman Emilie Nzemba na kati ya London wana. Ah, donc euh, moi c'est papa tous pepele ya mbeto ba maman Ali Kelemba munene na kati ya Londres wana. Et puis euh, kobosa la raté agence GPX avec le boss Gaston Chenda, champion KMB no roi bana na kati ya Kenya, Merlin Mosquito na Kenya wana bisous à toi. Euh, Igwe Igwe bless Blaise Kava, Blaise Kava la kati ya Kenya wana euh, Barcelone Mandoule, Barcelone Mandoule, salutations na yo. Voilà. Mais euh, quand on est au na suka émission, question na olingo échapper ngango hein. O répondre en te. Mosaka na sakara de nkunta mikolo babe ezo brûler trop. Sakara. Sakara ndeko nanga mosaka pe noko. Tala, moni sakara atika. Mosaka la aza porte parole aza na bandako mibale papa. Mama, oyebi yango te? Yo soma ndako na mimoza yo mona ba je. Okoma omonaka ndako eza bokomi sikoyo résident. Yo mona ko je. Tala, nga nakenda ba moto moko boye na Angola akabela nga mbongo, mbongo wana nazwa. Na mbongo oko po omoni nga nafanda na wera, wera ayebisaka nga leki na nga soki tokende ba place ya bakonzi olati pantalon oza na sous culotte. Eh, okoki kosuba kaka mbala moko bombi. Olongoli mwa moke otie na poche ya likolo. Eh, yango moto alasala technique na wera. Papa, mama, nakenda mbangu boye na toilette, bana bomba mbongo na sous culotte. Oyo te tikala tika molo. Omoni apanzaki na boîte asombaki champagne te. Oyo nasombela bana biloko oyo na chantier eza na ndako, etikala na sous culotte. Eh, yango wana mosaka sikoyo so bakabili ye. Asalaka ambiance te, sous culotte. Sankara kaka, oh ngai Sankara lekuta na chifa kitoko. Non, tala mosaka ndako. Saka saka soko aza ndako sa adresse eza te, aza adresse ya ndako ne Sankara. To tomona, ya mosaka tomonaki. Soko mosaka abenga abi noko yaka noki na la so chantier na la so chantier. Ouais. C'est ça. Ya yo pe prochaine émission tokoya tomona. Ya ba fan ba mona yango Pacho RFI palette. Ba palais wana. Bato bayebi, bato bayebi naza na ndako nga. Bongo moto yebi te naza na ndako. Ezali na ba flat. Ezali. Voilà. En tout cas, merci beaucoup Pacho RFI. Nous sommes déjà à la fin de l'émission. Nayebi te ba fan bazolanda biso yebisi bango nini. Surtout tolobeli makambo ba combattant. Je pense bien bazui réponse na bango Boketshu premier c'est les uno bazui ya bango et puis euh, makambo ba diaspora tolobeli yango tolobeli makambo etali Mike Lokamba et, et Mike voilà. Lokamba a respecté Roger Ngandu. Roger Ngandu azwa mbongo na vie na ye avoyage aza, aza porte parole ya JB Mpiana. JB Mpiana ce n'est pas n'importe qui. Roger Ngandu aza aza tala asali ba flat, eh, asali ba ba, ba kermesse. Yo na kermesse moko kozwa stand moko za 700 dollars. So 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 na 10 stand eza na commerce aza soko na 100. Ah, mai mokama aza mutu na ngai atika biloko wana biso tozoluka vie. Passer ilolo kaka mbongo président na biso ingénieur John Ndai Jimmy Bella omoni yango tala ken mpelaka na Afrique du Sud aye na bilamba ebele aye na bilamba epaci oyo refi nayele ba 5 chemise nayele yo ba caleçon nayele ba pantalon akabeli nga mpe mwa eloko ken mpiana abi atuka kombono kuna partout ndeko alipa ngabi ken mpela biso bénédiction ozo comprendre bon mike mokambo asi na bénédiction te nga chef kala makambo na na pouvoir na makambo atika esala salite moni na vie eh, kolinga kofonte ba JB te ba Wera te ba Koffi te ba Héritier te ba Fally te ba Ferre te basi bafandisa tobetanaka biso na biso emo te nga matika songo lokola ameka ameka akobundisa ken mpela pembeni nga nazalaki eh, nga na chef coutumier ti komoni nga nakoma boye eh, nga naza tula masa force eh, rr babango rr eh, kokolia ntama ndenge aza wana yebi voilà. mais euh, Pacho Refi oza journaliste oui ba album ebimi kolo mpo yo, yo koto okende pa JB mabe ozonga pa Wera okende pa Kofi okende pa Héritier Wata okende pa Fally Pupa donc euh, yo oza passe partout mais sans commentaire hein? donc euh, kokotela motu te album nini mpenza osanti ça va ya de la forêt yo mote Wera betela omwaki mboka wana eh, asokisi biso mpe na ndenge e mame mame bwala na beti mama titi ya bwala nakekuti wana obetango azongisango héritier azongisi biloko ya kasai ya gires marlène tesa ayele biso pas give me world nana koboya weka akoti mpe na world fale aye featuring akeli bara ya likolo fere aye mm. oseka na monoko olelaka dile shombo afandi na tempo tempo ezali to la world to la vitesse yo obima su wapi tv comme elengi oh. force Rrr. Voilà, TV combien elengi donc voilà alors pour se séparer ouais napesi mbote ya trop na double rolex balobi la cœur de london claudia bambote na yo claudia bakisa mpe ye suzu mbote na yo aminata la sénégalaise na london balobi ozolia bango kaka na kar wana kar wana esala bango zuwa trop linda like kimbuta bosola be na jp kikwiti jp suisse kikwiti mpo nayoki rapport ekomi awa nayebi te nazo verifie yango jp suisse kikwiti jp suisse kikwiti kikwiti yango lokoli ya mboka okenda na londres biberon ekomi na londres biberon wana ekomi na londres bongo okolako JB Suisse kikwiti kola bibero ozali nango kikwiti okende yango na Londres bongisa yango ko napesi mbote ebele na ya na ngai Debs de Bukalinga aka na London wana ya na ngai eme esalo ya na ngai mbote ebele na Bive Onga mon ami d'enfance Jacques Chamba mon ami d'enfance tobandani na pasi Jimmy Belao Swasi Matata Iran Mireille Konde Kavie Mama Cessé Mireille Konde Caviar King George le roi Mobutu mbote ebele na patient ilolo kara mbongo Yusuf Urada nzeta mbila ya motema ya Pamela bambumasi bana poto bana mokili mobimba ye wana Betty Masongo bafani wa Pachurifi ya ndaki mbuta so kabila nga kabila pe ya nanga Godard so kabila nga kabila pe mama Yvette kimbuta mako kabila nga moto eh, na mwa 500 kabila pe bana poto basi to kitoko kabibi kanza bokabila pe ye Jenny la charmante na Afrique du Sud bokabila pe ye ata mwa tour Afrique du Sud mpo kota kolala kobanga no te nabengaka ya nanga Jimmy Belao nabengi nabengi Kapasa Ilolo nabengi ingénieur John Ndai akologe yo Jenny la charmante aza wana bakabeli yo ata mwa 5000 oye nango oye ta na 5 valise ekosala yo mpo oza na makambo Mike Nyema ke Afrique ici sans impact. Oh. Eh, Mike Nyema sans impact dit. Yo kasi oleka ken pela yo. Yo kasi oleka Karine Mokonzi yo. Yo kasi oleka Pacho Refi. Eh, nga na fandi na makambo. Mon numéro ezali plus 243 081 050 009 plus 243 89 53 48 057. Tala. Bana poto, bana mokili mobimba, soki boza kocontinue kofinga bato mpe kobeta bato, mokolo okóma na 10 ans bien 80 ans, batielo image wana, oregrete pourquoi osalaki bongo. Nalimwe. Merci beaucoup, c'était là Pacho Refi Maboko Maboko, voilà. Merci beaucoup en tout cas. J'ose croire que cette émission vous a plu, hein, chers fans, parce que ma vérité Bimi, bah bien actualité, ndé actualité quoi. Voilà, merci beaucoup à Papa Dave Moubama, les papas de Joyce Daveline. Merci pour les images, Balobi, News de Kin Bileng Nango Zala Raraboé, voilà, avec moi Betty Masengu. Merci beaucoup déjà maman Emilie Nzemba Oyanga, moi c'est à papa tous Pépé Lambeto. Le message à Pacho Refi ekomi na batu nyonso balobi, eh, Betty Masengu aza wana, Pacho Refi alobi bokabelaka Betty Masengu. Donc na kozela ngo maboko kofungwama mpo tosala kaka mosala mpo na kosepelisa bino. Voilà, mosala totangela na bayina wana esalaka bien. Et merci beaucoup déjà na champion Kayembe noko bana na Kenya, Merlin mwasi kitoko na Kenya, Blaise Kava leader Igwe na kati ya Kenya wana, champion Kayembe babi moninga ya Mandoule Barcelone. Merci beaucoup à notre cordon Timothée Mpiana Serge ya Mbinga ya Mwindu ya Maele ya Bogar et Christian Mboui notre DT. Merci déjà à vous et bisous à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Et pour finir, pour couronner les tours, merci infiniment à notre boss l'ingénieur Raph Ngindu, notre papa Balobi Oumela Oumela Zala Zala, pour toujours Betty Masengu Congo promo Balobi number 1 quoi. Voilà, et chers fans, merci de nous avoir suivis. D'ici là, portez-vous bien, on se retrouve déjà à la prochaine. Au revoir, ciao.